ram kele tax ve yo kele mpi impo ve sambu ke nantsiku mosive ya bwala ya ba député na beto me pesaka autorisation na ministre ya pétantique na kubaka mbongo na beto ba congolais ba beto ba contribuable ya mbongo ina et donc bubuye ram ile ni bwizi gouvernement eko na iba population ya kema kuta nina milomba mwikatale mina lomba ba député bote bale beko na combattre ile ram na bale bana lomba ministre ule mwenye wa pétantique a demi lisolo ya ram ezali ni tax ni impôt babengisaki ministre oyo azali en charge ya makambo etali dossier wana ya ram akoki koyebisa biso te ram ezali nini ram yango ekotisi confusion na mitu ya bamama.